magazine na bino point je peux ça bino ba information qui to quoi mointe elenge a mointe soupu na niveau ya 2 fois te Mbote Kinshasa Mbote Brazzaville Mbote mokili mobimba bisika na supposo ami pona kolanda magazine point show po awe zalaka show na show do fongola bantango la msamo kola le jeudi 7 septembre 2023 avec Impact Technologie pour la website noké ba kuti muto akokufa kuna na mai ya Tchanga na komina Kimbantseki bolanda reportage oyo Fabrice Dilonga lisu ya Tchangu azaki wana na Plamedi Tondo koke mwana oyo salami awa na komina Kimbantseki précisément côté ya mai ya Tchanga bondi milangake batu balali balamuki na tongo baye kokuta mutu azali ya kokufa na kati ya mai selon bango baza ko estimer tango su mutu ngo azaki tango su na bakwiti azoya kote kwiti asiele muki adindi na mai na ndenge ya kufi tango bango pe bamoni bongo nde babengi la police eye pona kosala constat po tango batali nzoto mutu ngo azali pe na identité te pona ko identifier famille na ye mais na ekufeleli na ye azata na trace mote ya kolakisa soit bakangaki baye ko bwake wana ou bien babomaki quelque part baye ko bwake wana na position akufelaki ondire atrebishaki nde adindi na mai na ndenge akufi yoka ndenge population bazaki wana ba expliquer boy kaka babaki na kati ya mai ya TSA mais toyebi soki za malala ndeke uswat amalaki kwit ukangaka kaitsa aseta kuidon zama la lokumu commandant la police pe abakisaki oyo population maye ko benga biso que non il y a un monsieur un infortuné corps moko ba retrouver juste na avenue au Kasai numéro 42 wana au Kasai D. Dès que celle descend sur le lieu, tu as reçu la constat effectivement tu coupé corps ezali d'une personne adulte de plus de 50 ans si je ne me trompe pas. Et puis la personne est non connue de la population du coin. Et puis en plus de ça, il y a mon groupe l'infortuné et non autrement identifié. En tout cas, tokolo baboy. Ndeko na ngai tango za ko bimana tongo. Yebaka, il faut que tambola na identité po likama ekoyoko komela yo, baye bandeni ya ko informer na famille na yo. Donc il faut que bonga makaka ko bimata na identité oyo soki likama ko elio ba informer na famille. Tala neti boy. Kitoko te atabino moko. Dossier eke ezongi sointant. Kobota ekomi ofele na niveau ya kosaka na tête la tina chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Béton le déblonneur du système. Asalaki lancement officiel na yango kuna na Kanchach avec impact toujours na idéologie bolanda reportage oyo ya Plamedi Tondo na Becker Makontela. Mabe mokolo ya mardi 5 septembre 2023 awa na camp colonel Tchachi na commune Ngalema pona mobange na lancement officiel ya kobota ofele pona bana c'est-à-dire que bakozwa traitement ya ba maman bazali na bazemi ba mama oyo baboti pena ba bébé o babota mi traitement na bango kozwama ofele pena ba condition ya kitoko talati na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Béton le déblonneur du système a salaki lancement nango kitoko joli a mointe bondi melanga ke to monaki présence ya batu ya ndenge na ndenge batu bayaki ebele awa kasi mingi ministre provincial ya santé publique ya ville province ya Kinshasa madame Liza Nembalemba azalaki wana na pointe nyonso elekai kitoko po cérémonie yango ebandaki liboso tango bapesaki maloba na représentant ya UNICEF oyo alakisaki importance ya bassoin ya maternité ofele oyo ezali initiative moko ya malamu pona chef de l'État pe lisusu tango bapesaki maloba na ministre national ya santé publique oyo a remercié ki chef de l'État na responsabilité apesi bango pe na suka ye moko chef de l'État ayaki kozwa maloba oyo a expliquaki boyi. La couverture santé universelle est une aspiration mondiale visant à garantir que tous les individus, quel que soit leur statut social ou financier, puissent accéder à des soins de santé de qualité. Elle est née de la vision des Nations Unies lors Congo s'engage pleinement dans la réalisation de cette noble cause. La mise en place de la couverture santé universelle est
et a toujours été une priorité de notre gouvernement. En ce jour du 5 septembre 2023, je suis heureux d'annoncer le lancement du programme de gratuité des accouchements dans la ville de Kinshasa, qui est le premier paquet de soins de notre mise en œuvre de la couverture santé universelle. Le choix de Kinshasa a été fait du fait que nous avons conscience que Kinshasa est une ville densément peuplée dont le taux de mortalité maternelle et infantile particulièrement élevé tire le pays vers le bas. L'objectif fondamental de ce programme est de garantir des soins et des services de santé de qualité et gratuits à toutes les femmes enceintes, aux accouchés et aux nouveau-nés pendant leur premier mois de vie. Nous reconnaissons l'importance des prestataires de soins de santé pour la réussite de la mise en œuvre de la couverture santé universelle. Nous vous saluons et nous nous engageons, le gouvernement et moi-même, à améliorer vos conditions de travail et de vie. Si Mayamaloba, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi béton le développement du système. Oyo yemoko asala ki remise symbolique yaba matériel, pena ba kisi pona traitement yaba maman, pena ba bébé, na ba maman, o bazali na bazemi, basi o bakobota, pe na ba bébé o bakobotama, bazwa ba soin ya kitoko, pe na suka ya nyonso, esengo ezalaki total. Oyo yemoko chef de l'État akotaki na maternité ya hôpital ya Kanchach pona ko tala ndenge nini ba mama baboti et puis asalaki visite na ye elegaki kitoko tala kaka yemoko azali papa oyo alingaka bana mingi asepelaki makasi na ba mama o babotaki déjà awa et puis atalaki ba bébé wa botami na ba condition kitoko pe lisusu na suka ya nyonso ministre provincial ya santé publique madame Liza Nembalemba azanga kite koloba ba impression na ye pona initiative kitoko ya chef de l'État. En tout cas d'abord sepeli makasi donc chef de l'État batono mingi na oyo asali déjà et puis nenga poni ville province ya Kinshasa. Alors nenge bozolo ba prochaine étape ezanini. C'est-à-dire que dans la prochaine étape, il faut que la maman va s'enregistrer. Donc, c'est la maman, ça la étoile 151 dièse, la maman va pour s'enregistrer. Et puis, nous avons qui a discours et ministre national de la santé, c'est-à-dire que toute sélection, il y a 320 établissements de soins et ça va signer déjà un protocole d'accord pour que subvention en Irlanda. Donc, c'est-à-dire qu'il faut communiquer sur les 320 structures pour ne pas que le lobby, maman Nyoso, a que Naisika, nous sommes d'accord, donc on va permettre à Bissot de s'attendre à nous et à communiquer quels sont les 320 établissements de soins pour le moment subvention et qui est déjà pas la barreau, l'État, on va bien que l'État, c'est-à-dire que Fati Béton est à suivre. Charge, il y a ma maman dans ma nouveau-né. Donc, de communiquer de plus en plus pour que ma maman c'est un paquet, comme on dit, un paquet de soins. Donc, on va communiquer de plus en plus par rapport à Wana. Mais le chef de l'État m'a donné mingi et exécution en haut, tout ça Wana sur terrain pour te veiller la exécution, il y a gratuité et accouchement. Boyoki, Bomoni, Bondimi. Awa Elinko la Kisake, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi béton le développement du système. Azalina makanisa kitoko vision moko ya supu pona bana Kinshasa pe ya Kongo mobimba o esengeli ba mama pe basi ya zemi na ba bébé bazwa ba soin ya kitoko pe ya ofeli kasi pona bino esengeli boye ba pe bokangaki pona ville ya Kinshasa avec ministre provincial na biso ya santé publique madame Liza Nembalemba nyonso akolandela ngo kitoko pona kokokisa vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi béton le déboulonneur du système na bokasi ya gouverneur de la ville Jean-Tiningo Bilambaka le suprême. Non, c'est trop fort. Ba supporter bagangi. Dossier et Kezongi. Wow. Jemi Badara bakangi mwana kulunu azako nyoko la population makasi kokata bat bapota surtout na makambo ya ba examen d'état o bango bazako profiter na yango. On a okata kata bat bapota bola na reportage oyo ya Fabrice Dilonga lisu ya chambo azaki wana ndenge
ba résultat examen de test bimi côté ya Tiangu bondi melanga ke ezali lokola likambo balamusi bana ya kuluna po bango pe basala ba opération na bango tango bano bakendaka classe bazui diplôme d'état baza ko sepela baza ko tia ba poudre bana bakuluna pe bango balobi ya bino lokola bazui biso lokola tutanga te toza ba illettré bokoyeba biso donc bazui penande musala sikoyo ya kokalaka batu bano bazui ba examen d'état wana ko botola bango ba chombo sali faut pas à papier machette sans pitié talatina la police a gemi badara balalela bango mama na coussin ti ozomoni bakangi bango boy ezali penake po bango musala na bango ezali ya ko botola ba finaliste ba chombo ndenge baza ko sepela na justice ya ba examen d'état tant que tutuni yoka ndenga zo tata bana machette ya machette na utaki parler na ba masa mo ya G de ndenge bazokisa mutu siko lichette oyo mutazali na ngo G de tant siko mukolelo ba dindamie ndenga pe ko mana mamba mo ba dindamia oyo posa ina bango za ina machette père ngaza ina machette ngamona dalati na jokini nini na uchina nga parler ko kitana ta mutu yona machette no so uchina ngo oyo posa la ki selo ko mona walo kute yoka siko commandant la police ninga expliquer bandeko basangani kriki na bango ata ba 15 personnes pona ko botola ba pareil ko kale batu bozo ba mbongo ya batu ndenge ak ba sala action na bango ya ko botola mbongo ke ba tumbu pe na police ke to tika na bango na ba mbeli na bango mona ya ye moko nasi Hollandie bongo ndo bazaki kiri na ba GD azotanga kombo ye mo akola saso GD wana oteng kombo bango ba profiter ndenge ba bwaki yango na butu ale bango pa kombo samsana bango okata batu kozokisa batu akati mutu sotali pota mutu wana meza eza terrible awa tokolo bakarake bana ya kuluno bazali bato esengeli pena bakende angenga to bulu bakende kolia mindindi na malemba ya moto kuna po awa na kisasa place na bango ezate toka sangoke kuna na angenga to na bulu baza ko bunda na ba lion na ba elephant apapi bango ata machette esa ape likambo po awa na kisasa toza ape na kimia dossier eke ezongi Aspel action d'aide sociale et l'éducative, qui action, c'est-à-dire qui bambako qu'on a biso homme de VR, oezakanaka bambara na komina Kinshasa, dont ya bama puta pe biloko ya ndenge na ndenge o ya kolia, pe lisusu e kabola ki basak na bana ya classe les 4 lundi les 4 pour la rentrée scolaire, bana basak na ba cahier, na ba bic, na ba crayon, wapi na école EP Piutu Oezwami Kuna na komina Monga Fula précisément na Benteke avec un partenaire idéologie. Bon dans reportage Oyo il y a Serge Lokondo 3x100 na Plamedi Tondo. Bino esengeli koyeba ke Asbel action d'aide sociale et l'éducative oyo ekumba maka na mwana mboka Verlin Zola mokonzi bakiselaka ye mwana ya poto ya tongo l'homme de bon cœur auti poto fraîchement aye pona kokokisa devise ya Asbel na ye oyo ezali kopesa sourire yango nde ezali priorité ya makasi talatina na tina ya kopesa batu sourire abandaki liboso kopesa batu sourire nano awana homme de veilla hospice Saint-Pierre oyo ezwami na komina Kinshasa epai ya bamaser bondi milanga ke awa bayambamaki kitoko ndenge bozali komona bango avec ye moko président Verlin Zola mokonzi mwana poto ya depuis tongo ya kosangana te ko afandisa idéologie motema boboto pe bolingo efanda wana nzambe nde aza kokonduire ye tala ndenge bamama to bakoko pe bakoko ya mibali pe bayambaki ya kitoko na baresponsable ya homme de veillard na kokoma na bango mo ya bienvenue epesamaki epai baresponsable ya homme de veillard simana lokola bandeko ya action d'aide sociale et l'éducative bayaki maboko pambate bayaki na biloko ya kolia lokola loso sucre huile savon miliki na biloko mosusu pe na enveloppe a kilo kasi basukaki pe wana te lokola ezali likambo ya kopesa esengo na bakoko na ye tala ndenge akabolelaki bakoko ya basi bapiese ya maputa bakoko bazalaki na esengo makasi pe baoyo ya mibali apesaki bango bachemise pe na bapolo ya kitoko oyo epesaki bango esengo apres wana
Asbel Action d'aide sociale et l'éducative bakendaki lisusu mokolo ya lundi le 4 septembre 2023 na école EP Iutu oyo ezwami na mitendi na commune ya Mongafula na cadre toujours ya rentrée scolaire bayaki pona ko soutenir bana pote batanga na ba condition ya kitoko. Ah bozali kozwa ndenge nini bayambamaki kitoko pe ba responsable ya école avec Yemoko l'homme de bon cœur Verlin Zola mwana poto ya tongo oyo azaki accompagné na ba membre tout ya Asbel na ye bayaki pe maboko pamba te ba memaki lokola ba sac ba cahier ba crayon na biloko mosusu oyo pe ko permettre bana batanga na ba condition ya kitoko. Ah bozali kozwa ndenge nini cérémonie ngo elekaki mwana moko asalaki moya bienvenue pe simanango ba responsable ya école ba talisaki pe esengo na bango ndenge bayambaki Asbel Action d'aide sociale et l'éducative na action na bango o balinko sala pona kosunga bana batanga na ba condition ya kitoko. Plus de 300 élèves o bazalaki awa pona kotanga me mingi bazalaki pe na basaki ya sikate tala place bana pe bazwaki sourire na bango oyo tange komaki na moment ya kokabulela bango basaki mwana moko azwaki saki na ye na bakaye na kati crayon stylo pe na biloko mususu esengo ezalaki total na bana nyonso pe bana bazwaki sourire ya solo pe na ba responsable ya école oyo batondaki na esengo na action ya kitoko oyo esalamaki awa o bango bandimaki te. Le plaisir est pour nous et l'émotion en même temps parce que c'est pas toujours facile de penser à des 15 personnes. Quand on est dans une situation comme ça, vous savez, on pense à jouer, de penser aux autres. Donc, quels autres? Les autres démunis. C'est difficile. Les anciens, pour moi, vous êtes le mémoire de notre histoire. Voilà. En fait, les anciens, pour moi, vous êtes les mémoires de notre histoire. On ne peut pas vous oublier. En fait, on passera tous par là. C'est nandimi que ezali geste ya suka te ezali geste oyo ekozalaka na école na biso nzambe ya pambola ye napesi mbote na président ya biso kwa ye kopesa basaki na bakaye eza bien mpona geste oyo ya saki na geste oyo ese toyebi ke akosala geste mosusu papa ekoya napesi ye merci. La responsable de vous avoir accueilli en ce jour. Tous mes remerciements aux membres de l'association au Congo et à l'étranger. Dans le cadre de notre projet dans le social, l'association participe au soutien de la population et ainsi en remettant ses dons aux seniors, nous essayons de contribuer à la bienveillance sur nos anciens, car nous savons qu'ils sont la mémoire de notre histoire. De nous avoir accordé ce moment. Je voudrais remercier en premier temps toutes les personnes de l'établissement de l'école, en particulier messieurs les directeurs, de nous avoir accueillis en séjour de la rentrée. Et les membres de l'association qui sont présents et celles de la diaspora. Notre but est d'apporter une aide matérielle et financière dans le cadre de notre projet éducatif, afin de survenir aux besoins de la population. La jeunesse. La jeunesse étant le poumon de l'avenir de notre pays, j'ai contribué à la réussite de ces enfants en l'impliquant personnellement et en apportant ces dons, car on sait bien que les enfants, ça sera l'avenir de demain. Boye bape bokangake Asbel Action d'aide sociale et l'éducative o ezali ko kumba mana mwana mboka Verlin Zola véritable mwana ya poto ya tongo l'homme de bon cœur ezali wana pona kotia poa ko soutenir oyo bato nyonso bazali na position ya faiblesse surtout côté ya éducation baza ko sunga et côté ya kibomoto to humanisme ezali na kati na bango likambo etali social yango moni babandaki na social ya kosunga ba homme de veillard pe côté ya éducative bakendaki pona kosala action kosunga bana. Non, c'est trop fort. Dossier association d'aide sociale et l'éducative qui ezongi oh. Ba syndicaliste ya marché de la liberté boyebake basali déclaration na bango par rapport ya ba mwanza oyo ezali koloba mapona administrateur ya wenza ya marché de la liberté oyo azali sikoyo nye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  nzoka eza lokuta administrateur aza kosala mosala ne kitoko bolanda ndenge
Fabrice Ilonga azaki na bango a expliqué biso. Babolingo yokelanga eloko oyo bamwanza oyo eza kobetama kilikili na ba réseaux sociaux pe na ba émission ya ndenge na ndenge ya politique marché de la liberté bateka yango to gestionnaire oyo azali ko gérer marché de la liberté ya sikoyo azali koteka teka nzoka eza lokuta na 2 mois ya pamba depuis azwa responsabilité na ye awa na marché de la liberté oyo azokumbela yango kitoko malgré ba quoi kezali mais quand même aza kosala évolution pour lelo yo ndenge marché de la liberté bebaka na ndenge utaye kozika tala lelo so okoti na toilette kitoko okoti koto kitoko selon ba information tozui balobeke na tango ya mama Fatuma ezalaka na fulu moko tango KPP aero comme administrateur ya wenze ya marché de la liberté abakisa 3 fulu nde oza komona ba montagne ozomona neti kaka neti te okansa Kilimanjaro mais eza ba fulu moya kolongola ngo eza tasi pona AG oya kotisika ça fait 2 mois aza kosala musane kitoko talatina ba syndicaliste bango tu basanganaki lokola moto moko pona ko expliquer na makambo eza koleka na marché de la liberté bango ba expliquaki boyi. Alors biso ndenge toza awa tout ça soutien à l'administration au marché de la liberté. Tout soutenir l'administrateur Didier Kabea. Parce que nous allons qui la gestion ya kala et outil koleka. Gestion et outil koleka et ça il va bi et belé na kati ya zambi. Les lois tous au monde ba de comme ça les kaka na ba media. Parce que le baka ba n'importe quoi. O ba yebité. Les lois au niveau zambi zaleli. Na je suis où tu connais quand ndenge bongaki et lekelaki papa batika biloba baba ke lo bakala gouverneur ayaka awa totambula na gouverneur ti na sekuna amona fulu ndenge zalaka ni bani je suis te ko bimana awa batikeli biso fulu wana ezalaki moko me botina mwana soki tobito kitano ti na sekuna c'est regrettable. Mais les gens qui ont des commissions, ils ont les cas dans les médias. Pour que l'on puisse avoir l'administration ou l'administrateur l'administrateur Didier Kabea. À Salimini, imaginez dans 2 mois, nous avons travailler impayé, 3 mois impayé. Les gens à Sali effort, à où tu peux travailler. À continuer à Katazan. Tout le monde a zandu maïzate. Toilette à pamba, vendeur, bazan la carte à zandu azoteka. Lorsque ça la toilette c'est zate. Mais tu es qu'au na sima ya soutien, il y a honorable Ginon de Malemba. Ce que tamblo comme on a réhabilité biso la toilette. Il y a le moni to senga longonia makasi na ndeko Ginon na moi soutien au sagi le niveau il y a marché de la liberté où ils ont la carte à Tcham. Biso toza awa tozo gérer zandu tozana pona ko soutenir administration ya sika to pesi longonia na bandeko nyoso o ba yoka biso na par rapport a o ba uti ko yoka ça dit tant moni muta leki na kati ya media azoko loba pona marché de la liberté luka olande la muto na zolo ba biloko zolo bana azuliango wapi nani atindie parce que ezana batu bazoke ko luka ka bazo financer bango no bakanyaka pour que aleka na media aloba asalir administration ekotisika kitaki pona komona pati ya peuple ayepe na paternel oyo aye ko réhabiliter pavillon 1 elongo na pavillon 11 oyo ezikaki pendant 6 ans. Mais biso ma politicien na biso bozalaki wana botika bato baosala malamu basala botikela biso bato baosala malamu Obetie libanga te, me bolamu na ye ekaki mpona biso na kati ya amen. Bolamu ya nani? Bolamu ya nani? Honorable Junior de Malemba. Même moral à la rapproche ma base na ye. Awa na kati ya marché de la liberté. Ezalaki mbala moko oyo na mona na vie na ngai na tali président de la République na solo na ye. Ke Nzambe alola azala na ye. Misala malamu esika za. Boyoki Momoni dossier oyo ya marché de la liberté toza kotalela toza kozimele non c'est trop fort dossier oyo ekeye zongi oh. Muta kufi na
Pascal na ngambo ya Kimbantseke moto anga bandai kobela tie kosala ke abundai na liwa passe comme makasi pe akufi sur place passe pe mawa bolanda reportage o ya Fabrice Dilonga lisu ya cham na likambo esalami awa na Pascal na ngambo ya Kimbantseke ndenge bozali komona moto alali awa selon ba information population balobi ezali ke bamona na bango ye awa mais c'est comme si ndie garçon ngo azalaki kobela po bandai kolenga na ba malili banini un moment donné liwa lokole bomara ekomi kobunda na bango mbale baswani na liwa titi liwe bomie nde bomoni alali boye ti bato batondani awa eza nango te baye kotala soki match ya vite imana to nini me baye kotala ndeke moto aza ya kokufa lokola aza pe na identité te moya ya koidentifier famille na ye koyebisa bango ke mwana na bino aza lisusu te me ntinde tozoloba boye nzoto ne depuis elalaki wana ata motu moko te même la police ekomi te. En tout cas, tokoloba boye bakonzi ya municipalité boye bakake moto nyonso azali na droit ya assistance ya l'État ndenge balobake motu tout azali ya l'État kasi ya kotika nzoto ya motu boye depuis motu akufaki ata assistance moko te. En tout cas tokoloba kake ba bourgmestre na biso elela fouin na niveau moko ya deux fois te bango ba bureau na bango ekomi kaka avant na bureau azwaka climatisation ya malili mayebi te ke musala oyo batielaki wana na commune eza pona kotala évolution ya population ndeni aza kovivre tande eti tande komi kitoko te ata bino moko toloba te doso swata Jafar Amani Linyoka Tembe Cybercafé Oyo ezali crédible na niveau ya kosakanate avec Yemoko Jafar Amani l'homme crédible motomoko bien o afandisi idéologie 23 ans d'expérience ya carrière ne de pas bande masolo ya DV Loterie oyo azali ko yebisa na bato nyonso boyebaki à partir ya le 5 octobre DV Loterie bande kitoko joli na niveau ya kosakanate bolanda reportage oyo Yemoko Jafar Amani Linyoka Tembe l'homme crédible oyo masolo ya DV Loterie aza kozwa prise en charge ya bato nyonso baza ko gagner na DV Loterie kitoko a expliqué na micro ya Plamedi Tondo. Bana Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Cybercafé Jafar, na banzi bomoni ndenge to présenter bino ba gagnant na biso ba o ba beta qui devait année passée, ba résultat bimaki na mois de mai ya mbula oyo yango bomoni ba gagnant contrairement na message oyo bato ba bimisaki ya lokuta ya kokosa ke ba résultat ya RDC ezaki ya kobunga ndenge bozomona na moment oyo tozo travailler na ba gagnant tozo préparer ba dossier na bango pour na voyage pour kala mingi te bakobanda déjà ko voyager na moment oyo tozo bongama déjà tozo ko apprêter ba matériel na biso na kati ya ba cyber pour na koyamba bino DV Loterie ya mbula oyo ezobanda le 1er octobre Cybercafé Jafar tokofungola ba porte na biso pour na koyamba bino na DV Loterie ya mbula oyo le 1er octobre to bandi ekozala na $5 ya pamba boyebi ke to pesa bino prix ya bala mboka donc bino bandeko surtout ba jeune oyo bozala besoin bo kene na États-Unis lelo pona ko tanga classe lelo bo kene na États-Unis pona ko travailler tozala nzela kaka moko o tozala ngo ya malamu na nzela ya DV Loterie na Cybercafé Jafar ndenge bozomona bandeko wana to memi bango na États-Unis na prise en charge na $5 ya pamba kaka na $5 Cybercafé Jafar to zui en charge to komisieti na kati ya États-Unis to pesie musala abandi ko sala musala na EP abandi ko sunga famille na ye toyoki bato bazobelela makambo ya pré-enregistrement na kokebisa na bino bato oyo bolandaka Cybercafé Jafar bokeba na makambo ya DV na masolo ya DV pré-enregistrement ezalaka te soki okoti na kati ya site ya DV bakoyebisa oyo bakofungola ngo kaka mokolo DV kobanda le 1er octobre mutu nyonso tout arobeta DV babangisa yo te il faut ça d'abord pré-enregistrement pour babetela au DV ou bien soko ça le pré-enregistrement de okogaya na DV ekobanda le 1er octobre mutu nyonso tout oyo akolinga abeta DV aye na moment oyo ya kobeta DV nde akozwa moyen na ye ya koparticiper tozoyoka lisusu bato bazoleka na nzela bazoya na bandako na kombo ya Cybercafé Jafar bosala très attention
cybercafé Jafar batinda rabatu na banda kote et puis ko meka ko pesa identité na yo na moto oyo yebite po ba ko sayelango na ba place mususu ba ko tia batu mususu bo sala très attention pour na robeta DV bozela soki DV bandi boye na ba cybercafé Jafar to beteli bino DV sur place na banzi boyebi ba site na biso nyonso tu ya DV o tozala ngo na bon marché o lelo to sali 23 ans ngo to kokisi cybercafé Jafar ezawana tozali na site na biso mususu o ezali na Kitambo magasin tozala na cybercafé Jafar mususu na Masina na o ezali na Victoire ane oyo na rond-point Ngaba na rond-point Ngaba bolelaki mingi ba na rond-point Ngaba poto ya hôtel bino cybercafé Jafar lokola bosenga biso toye ko fungola bino cybercafé Jafar en face ya Finka juste na rond-point Ngaba en face ya Finka boromona cybercafé Jafar wana sans oublier bana ya Brazzaville na Brazzaville tozawana en diagonale ya mairie ya Mongali bokomona cybercafé Jafar biso tozawana pona bino tozo souhaiter bino bonne chance. Bakangi bakulu na kuna na quartier 11 na commune Njili bolanda reportage oyo ya Fabrice Dilonga lisu ya chao. Ndenge balobaka adage bitumba banzoko matiti nde mutemona kapasi en tout cas yango nde population ya Njili baza komona surtout mingi na quartier 11 bano boza komona ya mibali oyo tali pena banzoto boy mususu so tali pena aza na panzi to ko bomi ata na mbata o pe otali boy elongi ndia basasa yipi nzoka mwana mabe ya kosakana te o pe kuna omone lo wa mine o yokele mawa nzoka ye na butu alata pena milimo so isata na kota na kati na ye avimba so inde nini so ka bimisi lishetao sans pitié talatina la police eko kanga bango kasi yoka lisolo o esali ke bakangila bango bakangi bango po iparete ndenge ezalaka bana ya kuluna ba américain na ba arabe bayoka na kati ti ekomaki na point bakotaki na ndako ya batu moko ba voisin awa bapanzi biloko tu ya ndako kasande bango mutu basombaki yango tina TV baza ko bonza yango basala mama na sabotage soko tunie basali yango po anini réseau ebani te soko sali pe fo pa ba papier machette so epoza na mbongo te mawatro po bango nde baza wana makamba baza ko sala même na ba viol eza lozali koko sere sengeli ba violer yo ba ko violer kaka po bango etali bango te yo ka siku ba victime ne ba expliquer bango po bayaki ko sala sabotage makasi lobi na ndako bayo sa sabotage na ba macheti na ba coupe o bakatela matiti donc ba sali sabotage ba kotina ndako ba panzina TV bazuile ki na biso muke bazokisi na mukongo do problème te oge bazana ba problème na bango moko boye ya ba avenir bazana ba problème na bango ya ba avenir to ebité yango to yaki boye na tongo to yeko funda mo major atindi be élément to koyi kuna yango bakangi baba mandat la police pe alobi boyi. Merci d'abord na mosala oyo tozokolala libanda mikolo nyonso sur ordre ya commissaire provincial na biso na commandant district na biso na commandant commissariat Njili de mal à l'aise vers 7h juste toyoko ya mbandeko ya plaignant aye kofunda ekiri oyo Jeremina wana na butu bakati leki na ye bambeli na mokongo bakei susu kolanda ye tie pa na bango kokata ba porte na bango kobebisa biloko na bango yango wana ezaki pe chance toke kokanga bango na place baza kosala crime bazobotola bazoyiba donc place wana okoleka sakite alors les mêmes heures nde tokei kokanga na tongo wana 7h nde tokangi bango mibale oyo ya rouge oyo mama na criminel muibi ndoki oyo akata mutu musape akima na lufu tango ake na lufu c'était le 2 janvier plainte na ye e bayaki ne lobi na butu era akati mutu musape le 2 janvier 2023 akimi ake lufu ba famille ne batindela kai mbongo kuna amoni kuna na lufu ayebani te yango lobi aye kozonga tango kaka aye kozonga le même lobby a réorganiser équipe na ye comme bakabwana oyo azana équipe ya Badoruko oyo azana équipe na mino ekiri Monaco donc yango wana babandi ba frottement na bango lobby ekiri oyo ezokisi munenga ya bawana kuna yango wana vraiment lelo nzamba sali na makasa azopesa biso tokangi oyo na wana
kaka ke bana ya kuluna oyo boza komona bango nde baza konyokola population makasi surtout mingi awa na njili quartier 11 population baza kolala te butu pe moi moya kotambola eza te ezala oza na telefone na yo okombi banga bato batambolaka na butu okosambwa po nyonso etikala epi bakoki kotiko na défaut avis likolo ya mbongo oyo yo okenda kolukela bango ololukela bana na yo okenda nde kolukela bango po ntango kozonga ekoma na ndako te babotoli yango mpo na nini bana ya kuluna boza komona sans pitié na niveau ya deux fois te lelo nde bakangami boy to bandike bisika bakotinda bango na parquet bakende pena ataka nyama kasese bakende kolonela biso bamasangu banguba otango toza koliango awa to récupérer ata na santé na nde bango baofaire souffrir biso dossier oyo ekeye zongi nazalaki na esengo mpona yebiki bozalaki ebele liboso baposte télévision na bino mpona kolanda magazine point show na niveau ya deux fois te kasi tikato dédié du ciel lelo epai ya maître Papi Mbungu o baza kobenga matembela nsima ndaku moto moko bien même moral oyo azali pe secrétaire général ya parti politique iko parti cher ya honorable Daniel Mukoko Samba moto mwindu na esprit toujours ya mondele maître Papi Mbungu leader ya bana funa na niveau il y a deux fois te kasi tozali na quelques pages roses awa joyeux anniversaire na bébé Gabriela Congo aza ko fêter mbotama na mokula lelo depuis France kuna kolia pe komila et kozala au rendez-vous mwana ya batu ya mama na Froze nanite depuis France kuna joyeux anniversaire lelo ko inda mabe kolia pe komila et kozala au rendez-vous bongo côté à Brazzaville balie ba sepela te po bazwa zéro liko na yo joyeux anniversaire les sousou na mama pasteur Pacheli Kimpa mama Boboto mama Bolingo tikaite nzamba pambola yo ape soso makasi pe mayele pona mbotama na mokula lelo e ko inda mabe kolia ko sepela pe Yesu akozala toujours liboso pona ko fêter anniversaire ya mama pasteur Pacheli Kimpa avec impact na idéologie de la part ya Becker Makantela papa na Titan nazaki na esengo pona yebike bozaki wana ebele po na kolanda biso kasi tika topesa bino merci mingi bato nyonso bozaki kolanda biso boyebake magazine point show soko za na besoin tolobela baactivité na yo to ba produit na benga biso na numéro na biso ya rédaction to la kitoko pe surtout que magazine point show soko koti na ba site ma plateforme nyonso internet okuta biso betineti na YouTube beti to sunga na TV magazine point show okozwa biso en temps réel pe lisusu nous avons travaillé en collaboration avec la chaîne partenaire pour la visibilité na bino ndenge il y a deux fois t. Merci à l'équipe technique ko sa musa kitoko na sima ya caméra tozaki na Plamedi Tondo vrai chéri moi si moko na kata mibali o tozakani kaka awa yende mutu a zwaki nga pote bolanda ngai na bandako na bino avec impact toujours na idéologie pe côté il y a montage simama ki na Becker Makantela papa na Titan hein mobali a velu na niveau il y a deux fois t assisté par Ibrahim Ibrator. Réalisation et Simbamaki na Yemoko, kuna na régie finale, chef Nabiso Wilson lui dit ça. Très intelligent, crédible, pe moto abanga nzambe makasi. Azalaki wana na ndenge ya deux fois te coordination Simbamaki na Roland Iso, les charismatiques. Basa kana mokonzi te nzambe. Mokonzi akotika la mokonzi. Ata boza ko luka bandenge nyonso. Bola liselebert. Iko simba na ngote aza mokonzi atimba makasi mwana kisasa tande komi kitoko te lobi